Then I'll put no. I've got a coat already. I don't want that. What about leave it? I've already got a leave. Why are we live? I don't want you to take it. Oh no, that's live. Don't. What? You don't like it? No, you can go live if you want to, I guess. Don't put the phone to me. We're going live. They can see you, by the way. They can see you, Esther. Can they see me now? Bruh. They can't see you, but they can see Esther. Yeah, Ah, can we put... And say hi. Hi. We're going that way or that way? What's it? That way. Oh, I need to check the tire first. wow. Yeah, because they left tire. Oh, man. Why? I'm supposed to check the left tire. You have a problem. Which one? No, is there? Which one? No, the left one. The back left. Oh, okay. It's too You late. can still drive, can't you? You know what this noise is? You get one guess. You probably know. Can make me No. muscle. No, Harry. How? Yeah. The biggest one in Harry. Scared? Don't know. It's not. It's hardly. You guys are scared. You have to like feel like no reason at all. You found where is your phone? No, I don't know where it is. It's not underneath my bed. It's not in my drawer. And I don't think it's in the kitchen. Me too. Nah. Why Wait, the camera is shaking? last time you saw it in the kitchen. Yes, that's what Where you saw it. Yeah, that's what I don't like to do that whenever I don't know then. I always start singing. And that's it. Today, we have one, Daddy, don't swear on the live. You always swear on the live. You always swear. Baby I look Mara. ugly. This is why I need my hair down. Why did you do Sai this? che libera uma moba 60 anniversaire ya Congo, mais on n'a pas le temps. Tu check à temps pour la bana.
nabana ko. It's like he's shaking like this. The I'm vid- shaking long. Because you're driving and you're turning cars. and you shake as well the video, or it'll be fine. I think it'll be fine. Friends, can you go on Facebook to check if he's alright? I don't even have Facebook on my tablet. Give Esther do it. I don't know how to. Plus, I don't have anything internet. You don't have internet. Little lost X. Pink shook. Esther, we check him. Where do you see Is it mommy? the She bought the trainers for you online. Who? Mommy, I don't know. I'm not really she sure. supposed to buy you trainers. You know when, as you're going to Robin Hood, Yeah. You- you will need trainers. raining boots as well. Yeah, do you know those brown boots? I can wear those. Which one? The brown ones. Like you can I can wear It's that. too big for you. No. You I mean, tried it. it is, yeah, I've tried it. It is a bit big for me, but it's fine. No, you need to have a proper raining boot. Yeah, I know, that's fine. It's not too big, it's fine. I'll be wearing socks with it anyways. No. As to look at the suitcase. You need a suitcase for your. Yeah, maybe a big one, I'm not really sure. You don't need a big one, a middle one. Yeah, medium. I was gonna say not too big, but not too small. But I don't think they sell these kinds of things. They only sell food and No, the other one. oh, pound stretcher. I was gonna say I don't Are think you they sell sending suitcases. this that video have to that. YouTube, Dad? No, it's not on exactly. I need to talk about the 61 years of independence of our country, Congo. Leave it just. Yeah. Thank you very much. KSI. KSIN. So let me check quickly as you're waiting for me. Okay. Should I tell them where we live? Oh, I'm only joking. She wanted to start weaponized where we live. I was only joking. You could come and stop. No. Yeah, I'm only joking. Obviously, I'm not going to do that. I'm not stupid. there, uno, tu That's no. crazy danger. Dad, Yeah. can I come with you? Let me go see quickly if you are. Then you come back to tell them. Yeah. Okay. Bye. If what? Just in case I get kidnapped. Crazy danger. This smells too much like car, bro. Najua bana mambre. I'm gonna tell alone. What do you need to tell them, Dad? I'm telling them a story about Esther going somewhere. No. Going where? You going where? Where are you going? Robin Hood. Robin Hood. Robin Hood. Yeah, it's like I know what Robin Hood is going Don't say to. Robin Hood, it's Robin Hood. It sounds Puis like Petit Chris. Chris Lumengo. Petit sounds Lumengo. like Robin Hood, but it's Na Robin benga Hood. bino je crois bien lelo so na zongi. My friend. If you know Robin Hood, My friend. I You think do of that. Robin Hood. Okay. My friend. Moi quelques minutes. I was gonna say Boza na bana en direct. that can I come? No, just wait for me. No, please. No, he's gonna check first. I know there's different types of Robin Hood activity Dad, centres. what are you checking?
Checking if there's a Suitcases, medium suitcases. Here, not at Asda. Why do you have to go to Robin Hood? Hello. How long will you be at Robin Hood? Oh, no. Esther, how long will you be at Robin Hood? How long? For a week. No. Yep, for a week. No. And then I'm coming back on Friday. Hi. Huh? I'm not. Oh, okay. I can sleep in your bed. Hello. I mean, I can do whatever I want. I can do whatever I want to with my stuff. No, you can't, because I'll take all my stuff with me. Why does They don't Mum- sell suitcases Why anymore. does Mum want you to turn back? No. She always says, "Hi guys." I'm going to take my book, both of my books, my colouring pencils. So then you guys don't touch them. What about your laptop? No, I'm not allowed to bring that. What if it starts and the password is already done? We can. Well, I'll just change my password whilst I'm gone. And then I'll change it back. No, I don't know it. I know her password. Look, it didn't look that tight. Esther, The password is not actually that. Esther, is the password numbers or words? Words. They said the password was I'm just joking. and she said you actually know a password. You know a password? What? You tried to tell Esther. You tried to tell Esther when I told you. When I told you the thing. You tried to tell Esther. You need to go to TK Maxx. No, we TK Maxx in town. TK in town. In Leeds. No, Dad, They're don't. in town because they have more. True, but you should go to the one in yeah, in Daddy, do you know town. that? Daddy, do you know that? Because I don't want to go to Leeds. Daddy, do you know that big Don't want to go place? to Leeds. Daddy, do you know that big place where we buy our Kellogg's? Yeah. Esther, Do you know that big place? That it had lots of suitcases, lots of different colours. in Wiltshire, what And there was Dad, where's that? yeah, and there was a big one. I waved already. There's another person. No, it's the same person. Is my brother. There was Ah, is another there was person? big, Yeah. medium, small. Dad, I'll go to Leeds. Yeah, we're going to Leeds now. Yeah. No. I don't want to go to Leeds. I've just been to Leeds today. Yeah, we need to check down there because they have I'm not going to Leeds. they have suitcases. Oh, okay. I'm not going to We went to Leeds to With the car. pick up When the we car. went to the shop, what has that escalator? I saw different size. There was a big size, medium, small. Real life. That weekend, but the Marana Bana. You look at the mirror. Look at the mirror. I want this. Small things. I'm alive. Come here, Alive. like, waiting for you to know. Yes. You said something weird in the camera. Remember? You said, Mug. Normalement, il faut être le bel 61 ans, il y a 61 ans, il y a indépendance na biso. Il faut être le bel 61 ans indépendance na biso, mais na YouTube, wana na chaîne na biso YouTube Pro News TV. Vraiment, bandeko bo s'abonner. Bo partager rappeler. Toujours moi repos, bino boyebi kaka mosala. Voilà. Mais tu le belango. Tu le belango kaka.
and tobimi na mwana fakende ba place mo batinda bana na mboko so mwana nga kota premier CEO batinda bango po bamesa na vie. Ça veut dire kuna eza lokola bantele bakinkole na bango mais ezalaka na mwa zamba. Ezalaka na mwa zamba na bango kuna bana bamesanaka na vie ya bango moko. It's getting still getting big. Whoa, it's so big. Kuna bana bamesanaka vie ya bango moko. Yango tokende tosombeli mwa valise bakeci mosusu bakeci mosusu na mwa bessumain bapyjama. Les devoirs des parents envers leurs enfants. Tozongi kaka. C'est mon devoir. C'est mon devoir. Façon is basic. If you sing it, you always sing. I'm trying to be quiet. There's a devoir. Now I have a list. Issa, where is your list? You know, bela la list kana usomba. There is the list. Put it back, Issa. You're driving. Why couldn't you be talking about Esther on your lap the whole time? Why not? Exactly. We're going so quickly and to come back. It's a Saturday. I'm off of work. Then spend time with my beautiful kids. You're with us. I'm off of work. Yeah, because it's Saturday and Tuesday. I was Saturday? days off. Oh, I thought he meant he's got summer holidays. He's no, he's already had his holiday. You farted on the line. It's closed. You put the glasses on the line. I think you will. Thirsty. Samedi on dit toko mais moi mulunge. Tu check air conditions. Et chauffer du ciment qui. Et tu as besoin de malili pardon. Voilà bientôt le la 61. 61 ans à la République démocratique du Congo, mais ça ne va pas. Mboga ezaka ndenge ezaka mboga efrena. Donc mboga eza betonte. Kilo pour kotambola. Mboga efrena donc na yebisa bino bana mai oyo bozaka na Congo. En tout cas, biso tokima bapasi wana. Mais bino bokima te bozala biso tobandisi kobunda. De façon, to libérer mboka na biso. Mboka na biso eza na occupation. Tala si j'ai belé. Bana bakoma kosouffrir bana bandeko na biso basi bakoma kosouffrir kobota na pasi kolia na pasi ya bana mibali bakoma koteka nzoto na bango na homosexualité po kaka azwa telefone tolobela ngo na kaka ndeko na nga JF tonge Dieu te bénisse kolobelaki yango déjà na ndeko na nga limi ya nzambe akambola bino. Donc, bana na biso mibali bakomi homosexuel po mpona kolia kaka misu bakoti yango mpe na magie misu basala yango par plaisir mais eza makambo nzambe azoboya nyonso wana eza faute ya gouvernement yango tobandana na bajeune na biso moni bajeune oyo boza na Congo wana. De se livrer dans l'homosexualité, c'est à cause de ces choses que Dieu a détruit Sodome et Gomorrhe. Comprendre? Tous Arabes à Gênes et Tibino, tous souffrants dans le Congo, tous dans la barre, dans la banganda noire, dans la coin, mais tu as courage. Pardon? La vie est à courage.
tekata nguba, tekata poisson de mer, tekata loso. Kozelaka te oza na bureau, kozelaka te comme star, kozelaka te comme na succès non. Tekaka na tanguba. Omona te ba villageois uti mboka ye. Aya na Kisasa. Omona lobi akomi na voiture, omona lobi akomi luenda kupo azosala musala oyo bino bozoboya kosala. Bandeko na Kisasa, bandeko na ba Congolais. Mboka za no occupation. Kobulage teke na souffrance oyo mona na mboka ane ezali po eza ba problème à famille non c'est faux eza ba problème ya gouvernement eza na or eza na diamant eza na ba minerais belé mais pays eza riche mais peuple eza pauvre pourquoi po ba jaloux baze belé à Congo ba jaloux baze belé na mboka na biso balingi te mboka na biso progresser alors yo Congo inutile yo Congolais inutile okanga mama ndoki inutile okanga papa ndoki inutile okanga bandeko no bandoki eza gouvernement nde eza bien te toyebisa bino na monoko nini gouvernement eza mabe gouvernement wana na kodémontrer bino quelle sorte ya gouvernement toza nango nalingi na encourager bino bajeune oza mwana mwasi lukata $20 $50 banda koteka banda koteka kata n'importe quoi teka pondu teka biloko kolia po biloko kolia bato baliaka kaka chaque jour oluka te teka bakecho sala ba business ba téléphone non teka pondu teka masango sala bilanga kende pêche mboka na biso eza na nyonso ata bapimeli biso basardine ata bapimeli biso biloko oyo ya technologie bapimeli biso biloko nzambe asala te po eza wana ndeko na ngai tozalaka na mboka wana biso bimiso na kaya mobutu tozalaka wana na mboka wana tozalaka wana na mboka wana tozalaka bajeune mais tobendi mpena filme tobendi mpena filme bona benda na parle balambi ba dernier jour on a venu bima Congo ba souffrance on a comme on a série à premier pillage deuxième pillage au jour de 1993 masuka en 1994 bon biso to alors que mingi ba bandu ba kasai ba koluka na ta moluka biso za mingi na moluka mais na kati ya moluka wana na kati ya moluka wana so ye kino bano saki ya fufu ezanga te biloko olia ezanga nango te wana toprépare déjà ndeni tokodenda bena tekele mikili mpona mona bena oyo eza bafo bamboka bamboka soko olandi yango matro solandi bambogo obebisa lupemba oyo nzambe apesa ye mpona yokanisaka vie eza souffrance biso soki toboya yango omona pena na palin balambi soso moko ya kala biso toanolia bade soso ba3 soso na bapalin so balambi pondu fo soso ezalaka mibale to misato eleo pena na ba 93 94 ani komena omona balambi soso moko na palin okomokabola bamaboko okomokabola bamakolo soso nayoka buba koma oteka poussière duke ya soso peuple congolais tozala bato totelema bamesana na souffrance te bamesana na pasi te jamais bomesana na souffrance souffrance ya lokola impudicité o bible ezoloba fuye l'impudicité faut fuir batelemaka te devant impudicité faut fuir onga na telemi naza na kondima makasi na kokwea te non fuye l'impudicité eza lokola pauvreté bakima yango so oke na salomon alobani concernant pauvreté alobi yo obokosala pêche obokosala bilanga ozozela mosala bureau pauvreté ekobeta yo okangama na permanence lundi ti dimanche osambelaka na kati ya permanence omoi te abolia okoma kosenga salomon azoloba pauvreté sikoyo ekoya ekobeta yo mpenza ekoruine yo pauvreté ekobeta
obeta yo ovetelere obeta yo mpona nini oza paresse osalaka te koluka mpo osala mosala te so ya ndenge nini ndeko bamisala biso osala na vie toyebisango bana kini tosala mosala nyonso na bapays étranger mais na obeta na lisolo avant ya kobima Congo ndeko nanga congolais oyo ayokana message oyo po tokomi lelo na technologie ekwela kaka motu moko nzambe atindaki ayoka ngo ela wa message ya Jésus esali 2000 ans yaka naoka maleme telema eza vérité mais Jésus azoloba je connais mes brebis et mes brebis me connaissent, il écoute ma voix et il me suit. Donc nul ne peut venir à moi si le Père l'attire. C'est ça ce que Jésus a dit. Il a parlé, ça fait 2000 ans passés. Mais la parole a toujours les effets. Lui c'est pas malobo tozoloba, toyaka te opotoloba, tomelakisa. On a ça on a la patron. Non, le patron c'est Jésus-Christ. La vie c'est rien. C'est rien mon frère. La poussière. Yeah. Tu vas avoir une poussière. Autre somme des arabes pour la gloire de Dieu que non. Nazake logo tenzambe asalingana comme avec mutu na katabatu mais jamais on me mango là où tu vas partir. Biso gardera foi. Les Bibles sur le mort en Christ car leurs œuvres les Holanda bango kondima na bango Holanda bango. C'est ça. Donc banakin toza awana ndeko na Congolais na Congo. Bon exemple ya bato ba uta ba village. Ayaki maboko pamba na basaki ya fufu makoma ofutela ndako yoti lelo za na ndako ba parents. Kumobota pe na ndako ba parents, kumolandisa bana na ndako ba parents, ozo faire souffrir bana. Ok, Mbokati aye ba vital caméra son de Mbokati Mobutu azali Mbokati. Bandako ebele bomona na kini wana. Tu vas sombango ba villageois ba utaka ba mboka. Bakoko na biso ba villageois courageux. C'est rare ya ba belge. Ba villageois courageux. Maître Dox. Mbote nongwana ba bimara na bana. Tozala wana na bakini. Bana bakoko na biso ko bazaka na ba villageois. Mais bah ya ba confirmer na ba kini ba pa ya ba palais. Mona bana kini bele ba loba wana o bango bana kini. Mais ba ko soma ba palais te mais ba tu ba koko na biso ba uta ba village ba pa ya ba palais. Ba pesa biso ba adresse. Oyo ka ngamona matete, ngamona njili, ngamona alimete, ngamona ba koko na biso ne ba pesa biso ba adresse. Mona kini toujours sans courage ne connait pas Timbela. Na obenga yo eza confirmé le 28 août. Na otine de l'invitation. Ne connait pas Timbela. Donc ba ko na so ba za ba courage ba ya kini ba confirme ba sala musala n'importe quel musala. Ba za ba poussier, ba za ba boya ba belge. Ba lukala ma misala danger te. Basara baboya ba belge mais ba confirmer ba soma ba palais. Mona kini les lois comme on est fier, mibali ba comment pa ko la ba vernis, ba comment ba rouge à lèvres, mibali ba comment ba homosexuel pour na relia pour na téléphone. Bo stopper. Malade ezali. Ba cancer a na poto ba homosexuel ba kufa mingi na ba cancer ba kufa mingi na sida. Nzamba frappa ka bango na mboko yo boya. Et ça n'a pas si on a congolais pour na pasi au kabanzoto na mubali. Bible c'est à cause de ces œuvres que Dieu a détruit Sodome et Gomorrhe. Qui mande pauvreté botel me la mboka bana roteka ta poisson de mer. Ke kaka ta masangu kendaka ba voyage ba mboka na biso tondi biloko rolia. Biso salangwa nga sa ba pêche na mulibampe. Mulibampe so landi fleuve koti kasai landi lukeni okebima na mulibampe. Ikolo kuna entre Équateur na Bandundu. J'ai fait les pêches Chaka Zulu, maître Chaka. Un bon week-end maître. Donc tokenda to la kisa courage.
bana kina lelo botika babitidi wana botika basi bokoma ba lesbienne mpona kolia mpona komela teka mbisi teka poisson de mer teka masango omona kose retrouver 2015 nalai na kini namona basi kitoko omona afani pena mabele azoteka pourquoi yo kosala yango te olingi otya yo oza danger tozalaka na bakini wana to oyebisa bino Maître Chaka, bonsoir en tout cas mon frère namona mwana biso mobali akoli fort esala ngai bambote petit bourgeois yada bourgeois kola la bourgeoisie biso ba témoin donc tolobelaka bandeko na biso ya kini ya Congo mboka ya occupation botelema nayebi ke pasi ezali mais boluka moyen ya kosan sortir biso na bamboka mopaya mpe tokendanga tosalaka ngai tosali bamisala oyo kaka po koma bamikilia pourquoi bino bokosala yango te na mboka boza na mboka na biso tozala na courage mboka eza na occupation luko liaka bien mpo luko obundela mboka na yo bakoko na biso baye basombi bamabele bapesi biso badresse biso tobungi nzela okomo luko okoma grand saper bali okoma opakola baproduit tokomi baparese olala olamuka 16h 17h obenda spe mais non mon frère ça c'est la honte souvent na Algérie mobali nyonso mwasi nyonso akenda armée vers 18 ans faut qu'il armée hein? Ouais Maître Chaka biso en tout cas Maître Chaka merci beaucoup topesa bana kini courage bo se délaisser te tobukanaka na banganda banoir tobukanaka na banganda banoir totelemaka na bacoin désespéré mais ti mokolo créer boule faut ça la plan de vie ti mokolo peno vando bi te faut na créer boule alors ba série na biso omona vena omona ba parisien bazoya ba opesa biso ba courage ovanda bo omona vena biso ngamba ye omona kindistona ye omona na njili kuna kuti koloba te mbula ba parisien bazokuya bokwe série ya bashuna mokonzi na natandi maboko na se afeve center na kolela oh mais faut ka ngambe salake bana la ville kola série wana o bena biso omona ke mboka bena maintenant ça nini famille babola qu'est-ce que je peux faire tobandaka na baballon se rappela tobanda na baballon toteka baballon na zandu wana na kato tosa babisala mato mboka na biso pays eza riche peuple a souffrir po ye moko alingi asouffrir so okomi kosala no bacommerce mike o talaka biso banda na ballon moko boye alanga na babuzo bajaquette e bajine buzo bajaquette ya jine bat-shirt banini tolongo wana lero oteka balo bazosomba bamungwa masana nga mwa afongoli ngai singa moningo se débrouille wana père adaya faut se débrouiller boye de mer ningo oteka batombola na sombaka basaki ya mungu abombaka nga so na ye na olakisa banzela bwatu ya babalinière kokenda kosomba biloko pili master nanga banosomba bamungu banini na obomba na bilamba ya tombola nazobomba nasali pena grand koliko masa nazunga masuwa nde tobeta pena fleuve kasai lukeni donc otia na place namona mboka na biso eza kitoko nayebi te soki otala Maître Chaka esalanga mawa bamasolo oyo esalanga pena mawa ota mboka na biso bourgeoisie eza na mboka na biso zamba mai soki kutu obandi no banzela bavoyage ya masuwa wana osouffrir su te obanolia no lero oyaki ni basapela kisasa wana baparese yo mona bango pamba yo eza na basaki ya bafufu banini baloso babidongo banyama zamba banini
teki yango bendi bala abisinga moto ndenge sokangi nde toya nde tosala bapeshe moto na lukeni na moliba mpe kuna na moliba mpe kote ya bampe nakanga kulanga na bango na tongo batu mutu nyonso so akutano na nzela na zamba fapeso mbote bapesanaka mbote bayebani te ngambo aye kenajo nakangango langa mboka na biso bampepe na kuna siko na bampepe kuna omona jeune nyonso so akomi na 18 aza marié pourquoi aza ne pêcheur aza ne chasseur aza na vie bien siko lai tolakisa bango nzela ya koya bakini bakomosala bagrakoli omona bena ye kini la misusu na 100 panier ya mbisi bana kini bobukana te bolonga na esprit wana ya papa Wemba bolonga na esprit ya jantance soki ya tendance eza milimo mabe eobomona nzala osouffrir na vie na yo mobimba longwa na vie wana zala na vie oyo bakoko na biso bazalaka nango vie ya moluka vie ya moluka vie obongisa vie ata biso na bapoto liboso elaki yo bilamba bayaya bachange oke pas mettre chaque bien bâti avant na venana momi na bana palais vana boulot oke pas na mettre dox tout ko lo bâti okende kuna bagila roche banani okende bena ba ndeko na patimbela omona bena responsable 100%. Change o makambo ba papa Wemba basuta yango o ele biso makambo bilamba to suti yango vraiment pour AGKI nanga bato ba génération na biso omona atobeta lisolo jeune moko boye asalaki boye jeune ngo ketala za na 45 50 maza su jeune teste papa to koli déjà to tika venir nini donc de konanga na lobera pour na pesa bino courage wande konanga ba congolais surtout au bazana kino bo se désespérer te créer boule na bonzambe créer boule salara boule lobika ngana lingina banda côté kalem suba poisson de mer nalina ba noteka ta basoso nalina ba noteka ta loso au monde changer vie ne changer nango l'Équateur ba café za la ko ba noté somo ba café oya nango fufu za kutu na bandundu madeso za wana na boma soki na ba Congo on changer nos vies. Si nous avons la nourriture et les vêtements, cela nous suffira. Ce qu'on lit à nos havres, c'est tout. Ce qu'on lit à bien à mon kilesili, au longi. Les hommes qui ont été congolais, il y a mis bali bakomi ko abuser bango pour pas passer téléphone. Mon frère. Benga tabana poto wa salo don et téléphone. Nous sommes journalistes, moi on a téléphone. Benga bana poto nyonso mona ba capable de recevoir le téléphone nyonso yo lingi. Ba recevoir le voiture, ba recevoir l'avion, ba recevoir le bateau. Voilà. En tout cas, on a rien le bangwana mais na YouTube na bonga mandena le batona. Mon indépendance ya mboka na 61 ans, 0 surprise. Commis déjà place dans le pays, moi on a plan où il y a aucune de Robin Hood, aucune vacances na bango ya bana oyo o bazoki ni CO secondaire. C'était commis déjà moi j'ai mon valise. Nos responsabilités tout donc il y a moins papa belé ba kota lola pour ba prendre soin ya bana na bango. Oyo bazo prendre soin ya bana na bango. Donc, merci beaucoup. Comme on a lead mboko batongyongo benga na yaka na mona leader ba 2003 ya boyete batongyongo kutobo sans gouverneur ya ko inaugurer ça même président ya ko inaugurer batonga ba building mususu ila bango ba leader ya Congo bango immeuble tongami ba shopping center donc le centre commercial quoi et tongami ya blagiti
bande ko na pe bino mbote mingi bo passer week-end mettre chaque na mona bino na anniversaire de Demu du Coco en tout cas ils a bien to kanga marana bo moko to uti musika yeah. Yeah, we don't need it. We need to buy just a suitcase for Esther, and that's it. What about clothes? Yeah, we look. We start buying items. Yeah, from today, and we'll see if we can buy clothes. Le moko toujours à Congolais. Le moko, est loin. Donc, c'est un témoignage vivant quoi. On veut encourager pour baninga mususu. Oh ya quand c'est vie bazwa on a kiss. C'est fort, archi fort. On peut payer moi li bendo yo. Faut en avoir, c'est fort, archi fort. C'est faux, archi fort. Car on a musala. Musala pe mingi obiso sala ba musu ba budara na bango. Mais suka nango mona osengo ka shimboki. Suka nango. Yes go. Focus ga na bulo. Parti en tout cas bande ko nango bazaki en tout cas nzamba pambola bulo. Nzamba pambola biso nyose. Donc, balingi balona na mitwa bana na biso ba Congolais ke surtout les musiciens bazoyela bato ba idéologie wana ke pozwala o réussir na vie faut en avoir. C'est fort. Faut en avoir. C'est fort, archi fort mon frère yoza na Congo. Ma oye sabini ke tozala na banganda noir, tozala na babar. Mais Mutakosa binote la resirara na bonzambe na courage na bilo. En tout cas, merci beaucoup. Dido love. Dido. Le lien fort de Gonanga, la commune suka ya. La commune suka ya masolo na solo le momuke. Eza nonga musala. Musala kaka ndeko. Monsieur Nalen nga una bula bina na kina zube na we na zube na mesa na ba note kata ba poisson de mer ata ba fufu so ba masango pona pesa ba na kina exemple na sala ngo zamba pesa biso makasi kito kine bena na ozo mesa na mona ngo mettre corps à sala ngo c'est mon mettre corps à la na kina mona bena vandi na ba petite sœur na e ba zote kabiloko donc les exemples qu'on a qui ça bande ko exemple ba zo na ki cité bazwaka fo yo mbali comme homosexuel yo moi c'est comme lesbienne ozanga kimia so ozangi kimia importance ni les ayo ozwanyo so mokili o perdre vie na yo biso vana na bamboka ba star baza mikili ba star na bino na bomona wana ba mandia c'est les mandia ba malupayer ba star bazalakawa star asenga te star akabaka mais bango mona bango na ba interview fo yo kama tolo fo mona malupai ngamo ko tanke malupai professionnel mais na expliquer bino un jour bête de cela malupai pour malupai contribuer trop na ba vie na biso comprendre chaque fois c'est non le calendrier na moni mutu asenga fo na PC il faut na PC pour mais bastar bazara koto bastar oya biso Congo bazola kisa bana bizaleli mabe que pour réussir faut pesa ba pesa o makambu c'est fond deko te kambisi so saka du journalisme on sala yango ba fabi kusonika baza ba progresser na ki journalisme ba keruine maizo ba na bande ko sukutu ba bébé ba bande ko belé ba bimia ba diamant noir ba Irène Masiando qui kaki journalisme a développé dans le parcours et la boulotte et la teke kaka faut pesa nzoto pour ba pesa yo c'est faux bande ko ba congolais boki s'esprit sala bilanga teka biloko kolia
ozo makasa rolia to telema to bundela mboka na biso mboka na biso ezana occupation oyo même ba politicien na biso ba président ba gouverner ba okokate ko libérer mboka na biso biso peuple nde to okuka. En tout cas merci nzamba pambola bino bo passer journée moro vraiment très malamu to yisi bino ke to ala bana ki tabule eloko ngo ki mangana ba yisa bino ba star na mboko oyo ba souffraka fort ba lala raté. Pour ala mbongo belelo ni yo sana ngo bagena ozo bakisi en désordre rien à loba nenga yemba kana ezarayete ezara demo mobo yemba na place na ba bio nous c'est tous ces gens là mais ils n'ont pas la paix, ils n'ont pas la paix. Peace bana ngoti. Ici nous avons la paix en Jésus-Christ. Comprendre mukio na zwa kana nazane sengo mukio to zwa ozo kabela pe baninga. Merci beaucoup nzamba pambola bino en tout cas na suki wana to kitana bana. Vraiment, nous avons na News TV to le 61 anniversaire malgré c'est déjà passé to le belango to analyser mon moké. En tout cas merci beaucoup, beau passer bon week-end. Il faut toujours prier le Seigneur. Quand on a nzambe musala toujours. Quand on a église lundi dimanche té. Quand on a na boulot. Zana nzambe moté mano c'est tout. Merci beaucoup nzamba pambola bino et à la prochaine. Bye. Partagez.